Bandeko balandi émission thermomètre mbote nabino bisika nyonso oyo bozwami. Heureux de vous savoir nombreux pour suivre votre émission préférée thermomètre. Naye moi lombango na quelques informations autosanango surtout sur la bataille de la cité de Rubaya. Depuis hier, vendredi, cité à Rubaya ezalaki bongo encerclé yango ba wazalendo. Ba malades blessés de guerre na ngambo ya banguna M23, c'est-à-dire ba bandaki déjà kobima depuis lobby vendredi, et puis ba administrateur ya coalition bamoni bango déjà na bamituka na bango en destination la ville de Goma, parce que la cité est déjà entourée. Bongo bazali kosenga na population bozala calme. Pourquoi bataille et ndongo na cité à Rubaya? Pambate, il y a un Américain au nom de Gently Beach oyo batindaki ye bongo na shérif Donald Trump abengaka EGB, multimilliardaire. Il est déjà cadastre minier. Il y a République démocratique du Congo qui est déjà ba titre na autorisation à exploiter coltan na agisement munene oyo ezali ko contenir réserve mondiale ya coltan na Rubaya. Mwangashushu a occupé Rubaya sans titre minier que cadastre minier a Pessaye. Bazalaki ko travailler en collaboration avec l'ancien chef de l'État na président ya Rwanda. Kasi toyebi lolenge Mwangashushu asukaki GB ayena mosolo ebele pona ko exploiter en collaboration avec la République démocratique du Congo. Toyebi ba partage de pourcentage ezali bongo na ba mikanda. Yango tomoni déjà ki pembeni ya Rubaya FARDC na wazalendo bateli yango mayele mingi. Kaka Rubaya wana ancien chef de l'État ya Afrique du Sud Tabombe qui azalaki pe na ba pourcentage. Obasanjo ancien président ya Nigeria yepe azalaki na pourcentage. Tango tomona katoyo kaka bakangi Edouard Mwangashushu mokili ningana bato wana nyonso baloba. Tomona na président ya Suisse aya na mboka oyo mbali boso toyoka na histoire ya République démocratique du Congo, président ya Suisse aye. Situation na Rubaya ezali vraiment kita. Liboso tozalaka komona na guerre ya Est wana FARDC azalaka na habitude ya ba repli tactique ou stratégique. Mais lelo yo monguna nde azali kokosala ba repli kozonga na avancée ya FARDC. Ba FARDC na ba alliés na wazalendo
bauti ko récupérer localité ya Kibabi. Na yango 8 localités elongwe déjà na contrôle ya coalition M23 AFC RDF na semaine oya ba FRDC ba pusani bongo na cité ya Rubaya epai wapi une mine stratégique considérée comme l'un des principaux piliers économiques de la rébellion M23. Na kozanga yango bakoki kobunda complètement ko modifier carte par rapport ya ba force entre administration Tshisekedi na Corneille Nangaa malgré ba cesser les faits. C'est la descente aux enfers pour Corneille Nangaa et AFC M23. Makambo eza mabe. FARDC soki kaka a réussi ko récupérer cité totale ya Rubaya, coalition M23 AFC badu bongo handicap parce que cité wana nde mutu ezali ko alimenter bango économiquement na ko exploiter coltan illégalement. Donc makambo eza minene déjà wana déjà Nangaa azali ko poussa na pembeni ya lifelo américain akotia mbongo na yete na ko exploiter eloko bayokani epai banguna bazali kotia mobulu mawapo na Corneille Nangaa. Na samedi ya lelo vers 18h30 na Bukavu ba élément ya coalition 1-23 bazalaki bongo visible donc ba mimonisi penza na nombre ebele surtout na cité ya Panzi selon bato oyo bamoni bango oyo bapesi biso ba information bazali sur place bauti bongo na Niantende bazali ko diriger vers centre-ville direction Kansayo na ba bagage na bango bazali ko kenda bongo ko renforcer ba compagnon na bango o baza na difficulté na ville ya Goma basala bloc po babunda malamu na mayele na bango bakobunda ete cité ya Rubaya FARDC a récupéré yango te yango na renfort bazali kozala basala penda bloc na ville ya Goma po ete bameka ko faire face na bataille oyo FARDC a memeli bango. Bandeko balandi ezali somo na minute oyo tozali koloba deuil généralisé au Rwanda après des frappes chirurgicales menées autour de la cité de Rubaya par les FARDC le Wazalendo. Na Rwanda deuil général na basoldat rwandais oyo bakufi na frappe ya drone na cité ya Rubaya tala bibembe deuil généralisé. Busakanaki na FARDC ndenge balobaka c'est la fin qui justifie le moyen. Maintenant RDC azali kokoma fort elongo na armée na ye na bibundeli ya solo ya mwana tozali komona ennemi azali kozonga shima ba militaire oyo bayaki ko renforcer na côté ya Rwanda bakoyi bongo na ligne de front et na zone wana stratégique na Nord Kivu basali renfort baye ebele
kobunda me bakwei kaka ndenge tolobi na makasi ya FARDC. FARDC atie makasi tokolonga to récupérer mboka na biso. Tokoyeba te sima na yango soki pe FARDC après avoir kobute monguna bongo akokota na Rwanda. Mais accord ya Washington epekisa yango. Sima mikolo pe toyebisaki bino na Bunagana ba elema ya coalition M23 bongo bakomi kokima selon ordre ya gouvernement ya Uganda, parce que Uganda pe na République démocratique du Congo bauti ko signer accord na supervision ya administration Trump ko protéger mondelo ya République démocratique du Congo, parce que République démocratique Congo azali na option après Rwanda tokotala Uganda, malgré ba signature ya ba accord militaire ya protection ya Grand Lac aza monguna tokotala esima mikolo mokolo ya lelo samedi ezali pasi pona banguna pe pona peuple congolais ezali esengo pamba te deuxième grosse perte au camp des agresseurs de la République démocratique du Congo. Un minute tozali koloba après Willy Ngoma, le général autoproclamé Biamungu babomi ye bongo na frappe ya ba drone na Rubaya, ba intercelle ya ba missile ya drone ejwa ki na Kingo, bamemi ye na hôpital na pasi wana kwa jiki pona ye akati motema esili. Le général autoproclamé chef des opérations. Merci na FARDC na ba wazalendo na professionnalisme o bozanango, malgré na minute tozali koloba ba élément ya coalition M23 AFC RDF bazali bongo ko se camoufler na population pamba te po ete FARDC akoka koboma population ti. Toyoki déjà M23 azali kosala ba alerte que FARDC azali koboma ba population na ba mandoki ya kilo selon ba déclaration na endenga fundaka yo boma population na nya funda yo. Mais ezali boye na bitumba ya este FARDC abomaka soldat ya coalition ya M23 AFC RDF, mais élément ya coalition wana ya bomaka nde population pona kolatisa yango FARDC sali pasipe mawa. Bataille sur la cité de Rubaya, avantage ezali bongo na FARDC na bawazalendo. Déjà côté moko déjà ba source bazali ko signaler biso FARDC na wazalendo baza déjà na Rubaya centre, na centre ya Rubaya déjà na ba ngonga o ezali koya nde tokocha penda ba précision tokozanga te ko memela bino pona kosukisa bansambo ya lelo bandeko balandi. Uganda auti ko suspendre ba vol ya destination ya RDC pe ya RDC kokenda na Uganda pe akangi ba frontière na yepo na Ebola. Maladie ya Ebola o ba annoncer baka ezali ebele na République démocratique du Congo e bandi pe ko embrasser
Uganda déjà na mikole uti koleka Rwanda déjà kangaki ba frontière na ye pona ko éviter propagation ya maladie ya virus ya Ebola o na minute babengi yango Ebola bundi bugio. Donc eza penza makasi yo moko yo kaka kombo Ebola bundu bigio. Kangi ba frontière na bango bandeko babolingo tala mwa ndambo bansango oto memela kibino na lombango yango wana po na situation ya Rubaya kasi na ba tango oyo ezali koya selon évolution tokoyela bino situation sur le terrain soki bosepelaki na émission ya lelo ezalaki toujours réalisé par Ngai Mei, votre humble serviteur sima ya caméra Ngai Mokope kaka na pesi bino promesse na émission oyo ezali koya botikala malamu soki Yesu Kristu Masia azongi te.